week-end de là, mon abote, la vie de ma papa, ma maman, tout matin ensemble. Dans la vie d'information, il y a Pro Congo Mag. To fungola ya pokwa lelo na information o eza ko ningisa bongo toile ezali bongo Congo Aldap enquête et salemi e bimisi ba révélation na ndenga ya kosakana te bola na ndenga bimisi ya famille ya Joseph Kabila ex président ya République démocratique du Congo mbongo o ya détourné e ko kamusa bino. Enquête ya Congo Aldap e ningisi non seulement famille Kabila kasipe ba membre ya parti politique na ye PPRD kasi botu na ngai enquête yango ezali kolobela nini etalisi que ex président ya République démocratique du Congo baza kolobela nde Joseph Kabila a détourné 92 millions de dollars américains pendant mandature na ye ya 2 ans mokoka. C'est-à-dire, à bandaki koyi bambongo, ya ba institution, ba impo, oni, ya kotonge la banzela pe mususu, a salaka yango, accompagné na famille na ye, si ma ya ko detourne et tout luku ya mbongo oyo, ba bandaka nzo kande ko stoke yango na société moko fictive, ba bengi sid all, pe sengela ki na bango, ba bandako retire mbongo en cash, nde ba kreyaka bank oyo na kombo, BG Fib Bank Auto Mol Rabanzela soki toza kolekana ezala ki kontrole pa yande kona ye ya mwasi babengi Gloria Teu pe anomaka frère adoptif na ye Francis Selemani lokola directeur général nde esika babanda ki kosala ba opération na bango nyonso selon enquête ya Congo Hold Up. Oyo atelisi ndenge nini fami Kabila e brilaka ba piste nyon soti lelo ata moto moko asubsonaka yango te. En tout cas, ba révélation oyo. E sali polémique na ndenge ya kosakana te awa na kati ya République démocratique du Congo. Koutou ba gros poisson ya PPRD, ba bandi deja ko démentir ba information à travers ba tweet na bango, tomoni Nehemi Mwilana ko telisa ke, ezali nango ko monte ya pouvoir en place. Population congolaise na ngambo na ye, ayoki mote maki fianfita na komo na monte ya mosolo oyo fami Kabila detourna, selon enquête ya Congo Hold Up, esali bongo somon pasi pe mawa, dossier oyo, toza kota la, toza ko jimele. Mboko yo Congo, Jean Goubal, yembe la bango na nzebo. Koutou population kinoise, koyoka ba révélation oyo Congo Hold Up et sali sur famille Kabila. Kota la kaka montawana, en tout cas, et zang seki bango malobate, na mikro, Yasemin Tsingi, pe Jemima Katembo. L'état, Jésus a kota li kambango, pe se yambo gebele, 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 combien de kilomètres, donc l'état, il faut aller la doté wana, mais tout le Jésus a l'andé li kambango, après, il peut faire la poste, c'est le problème, bandier, donné à la banque, on a surtout un transfert, on a de tout le monde qui est là. C'est le problème. L'état est dans le site de Andali Kambongo. Andali Kambongo, il y a un transfert de bons salamans, de bons bimabonabos. Donc on dit ça pour la paix, pour la mboka et qu'il y a des bons sauts. Mais tant que l'état, c'est que l'état se répète. Tant que l'état, c'est que vous avez un bon. Vous avez un bon. Dès les gens dans ma coquille, on a fait travailler, on a fonctionné en bon et belé. Alors, il y a un budget dans le monde. Mais bon, il y a une approche à battre. Tout va se détourner. Bon, on va se battre à la salle. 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 On va se battre à Moni va détourner, mais Bélé va tourner, Banda quoi. On a pas mal d'aïe de personnes avant de Kabila. On a tout bazar, les oiseaux les mêmes plumages. On a souvent la Kati. On a fait bazar détourner, Kabila pas détourné qui. Tant que Moutou a détourné, Bino Boué, Bino Pé, faut pas bouger ça. Pour bon, ça n'a pas en Abino pour que Mambo et se répéter les soutiens. Oh, Kabila Zamo Kondi, Kabila Zamo Kondi. Ce qui m'a dit, on a eu un tazui. Et ça, Bango Kabazé n'a pouvoir à Bazui. Et ça, pour Bango de Bazaki n'a qui m'a dit. Et ça, ma bête. Aza mukondi munene ata bazimbongo wana bangonde bazaina pouvoir
zena maboko na bango oyebi mbongo wana eza mbongo ya leta wana bango bayaka na mbongo te mbongo wana eza mbongo ya leta soki eza mbongo ya leta bazongisa yango eza mabete toyebi yango bien eza mbongo ya leta ezonga na kesa leta. Premier ministre Sama Lukonde ayambaki bongo na bureau na ye ya musala vice ministre ya Namibie wapi epai babetaki masolo ya coopération Namibie na République démocratique du Congo. Elekanaki ndenge nini? Bozo ba détail. Ezalaki pona koluka renforcement ya coopération RDC Namibie nde premier ministre Sama Lukonde ayambaki madame Netumbo Nandi, vice-premier ministre, ministre en charge de la coopération internationale namibienne. Juste après audience na bango, madame Netumbo Nandi atalisaki esengwazalaki na yango ya kokutana na premier ministre congolais ezalaki occasion pour na bango ya kopasser en vue niveau ya coopération ya ba certain ebele en vue entre République démocratique du Congo pe Namibie. Na maloba ya vice-premier ministre namibienne, atalisaki objectif ya commission conjointe ya ko assister ba président pe ba premier ministre ya ko rendre service na ba peuple ya ba mboka oyo mibale. Na boye, batalaki na bozindo nini bakoki kosala na ba certain ebele lokola ya politique, diplomatique, économique pe social nde RDC pe Namibie et ben ami ko continue ko collaborer ensemble pour na ba décision commune oyo et ko tiama na misala na intérêt supérieur ya peuple oyo mibale. Tozalaki kozela ya bete la biso li solo ya ram ye asali na ye meeting de vérité kuna nafikin IDPS Kibasa Bulanda. Kaka ndenge bokoki komona ngo na bilili tozali bongo awa na commune ya Limete bipai wapi esplanade ya foire internationale de Kinshasa Bikini na mokuse ezalaki envahi na midi ya samedi 20 novembre 2021 oyo par une foule immense ya ba militants ba militantes pe ba cadre ya parti politique UDPS Kibasa parti cher ya son excellence monsieur le ministre Petentik Augustin Kibasa Maliba oyo Bayaki de tous les quatre coins ya Kinshasa pour na correspondre na mobange na meeting de vérité au Ezalaki organisé na cadre toujours ya ko soutenir ba institution ya mboka ambiance Ezalaki au rendez-vous. Que le secrétaire général y a parti, Séraphin Oumba Kapepe, Tango Azwa Kimaloba, Aeba Kibongo na ko interpeller conscience ya bayimboka, po na koloba na bango ke, moutou mon kote ako sabino, po, IDPS nde azali gardien du temple ya démocratie na mboka, alors ba influencé bino te na ba discours ya lokuta. Lelo, na kolobe la yango na mkuse, parce que za sujet na biso ya jour te. Les sujets oyo et permettre biso to yeba et que raison biso na ko informer bino comment na biso na munene na ngwa ndenge zali toza couvert kaka 40% la télécom alors kaze esa nécessité même na mwana oyo za na befale muto oyo za na itu muto oyo za na mindo me kuna na se ayeba fe ko communiquer ndenge bo simi ba téléphone boy alors wana za devoir ya l'état ko komisa raison ba bisika nyoso wana kasi Bami hibi oye ya 18 ans. Basili saki lome ya nyoso. Yango wana mwa eforo ya muke. Yango senga biso mwa wa population. Toeba kotea muke muke na poche. Po toeba kotonga rezo na biso de tel sorte ke. Internet oye komi necessite na mboka. Soki mwana na biso ya Kinshasa akio fungula. Apoze ba devoir na telefone na ye repondre ye. To permettre peba oye baza musika. Na musika ba ye bako juhi. Na ba tablet oye za wa program nyoso. Commissaire provincial ya la police ya ville province ya Kinshasa le général Silvano Kasongo kitaki lisusu na nzela pona kozongisa ordre na circulation routière. Rien ne sera comme auparavant à Kinshasa. Ezali bongo détermination oyo inspecteur provincial ya la police nationale congolaise ville de Kinshasa le général Silvano Kasongo kitenge azali nango pour
pona kozongi sa surtout discipline na makambo etali circulation routière ta latina. Jeudi 18 novembre 2021, le commandant de la ville Silvano Kasongo azalaki sur le terrain. Toujours na souci à ko faire exécuter loi na ba usager de la route oyo bazali koto sami beko ya nzela te ko banda kaka na ba dignitaire tope ba konzi oyo bazali kotambola na ba jipe zanga ba plaque tope ba plaque voilée ezala obamba na yo laisser passer moko kaka na système ya trafic d'influence ata yo mutozali kotambola na ba gyrophare oyo ezali na qualité na yo te. Soki kaka omeki kokutana na le préfet de discipline général Silvano Kasongo milobela kaka na mutema awa penza bilia kinga bikoki kaba kata ya amando kofuta ekosenga tabate ya yo te me yo moko kaka okomise la décision koloba ke awa esengeli na banda kotosa code de la route po na lopoto balobi le conséquence corrige mieux que les conseils. Pour votre information, boyeba que le général Silvano Kasongo a promettre que ya touroyo a kobanda siko kotanga ba kombo ya ba konzinyoso o ba kokoya na mutambu na ye. C'est pas possible. Prochainement, on va commencer à maintenant citer les noms. C'est le véhicule de tel ministre. Comme ça, c'est mal là. L'autorité aura honte. Comme un bon pédagogue, le commandant de la ville a zwa kitana ye ya kopé sa conseil na ba receveur pe ba wewa oyo batambo la en désordre na nzela ata batu oyo bate kaka le long ya ba boulevard a bosana ki bangote nengo awa na pro Congo magazine tokolo bakaka ke mon général allez-y encore tout droit vers le but. Et Sengeli na mutunyoso atosami beko. Nul n'est au-dessus de la loi. Qui que vous soyez, si vous ne respectez pas la loi, vous allez trouver la police sur votre chemin. Nangamo la bango pe la police ya district ya Ntiangu baza kolemba te kotia kimia talatina bakangi lisusu bakuluna oyo baza kotungisa population ya Kwenkuna tozali bongo na masina quartier D. Banyoko la mingi population ya quartier de Kuna na commune ya Masina. Kasi lokola balobaka toujours ya un temps pour tout. Tellement que commandant ya la police nationale congolaise ya district ya Changu le colonel bienvenu aoutaki kopé sa mitindo na ba élément na ye nyonso ya la police ete esengeli to tia mayele nyonso en jeu pour que to sili sa phénomène kuluna awa na Changu. Ne la police ya Souciat Libération oye zwami na sima ya wenze ya liberté batiaki maboko na bakuluna oyo bozali komona na elenge mwasi kutu ya mwana muke kati na bango ya mibali kutu soki otali bango na bilongi okokanisa tango mosusu bafrere ya Shekina mekweya kaka na maboko na bango na butu makambu bakosala yo kiadiki beni oyo mususu kaka na panzi na ye oyo ndenge ozomona ye boye tala ndenge azosala elongi ya mawa me na butu nkoyi kutu akosa awa bakwei na maboko ya la polise population oyo bamona pasi balobaki boye mosala ya bato ezosala mabe meza nde koyoka nde ya bana eza pasi papa biso baboti toza na kokemba makasi mpo na bana bana kamefu bayokela baboti ya koyeba ke moma oyo baboti biso likama ezoya boye ndenge tokoki kosunga bafamili me bango boyoki vema eza te papa ifo konyokola bango de façon bao mosusu bazwa na nsima na bango bakoki kobanga lokola ndenge mama asili koloba soki bokangi boye botiki akoloba ke moninga akendaki lobi batikaki ebongonga so bakangi baosalanga nini babapetio bazonyokola biso tro bazokanga bango tozo komprendre te kala mingi te omona batiki bango me mokonzi ya boma azosala mpa mosala na ye babatia bango mpa bisika bisengeli mpo tozala kalme. Bon, je vais vous dire que je suis un homme qui est un homme. Donc, en plus, je suis un homme qui est. Donc, il est un homme qui est vraiment. Il faut classe. Donc, il est un homme qui est un homme même pas. Donc, il est un homme vraiment. Soit ça, il est un homme qui est bien. Donc, il est un homme qui est un homme qui est jeune. Il est un trop jeune. Il faut pas que ça soit sale. Il est un homme bien. Pona kotosa mokonzi, nde mokonzi ya Souciat Libération alongoli bakuluna oyo awa. Pona komema bango inde kino na district epa ya colonel bienvenu. Pona kopesa ye rapport ya mosala kitoko basali. Longonya na la police nationale congolaise ya Changu. Pona ba effort nyonso oyo bozali kofournir. Na tina ya koluka kosili sa phénomène kuluna na Changu. Antuka bana mibali oyo. Destination na bango et si yebana déjà bakende kaka
Toti kalakaka na changu wapi epa inzela ya Saint-Thérèse en tout cas et komi ya ko beba makasi babeleli opération zéro trou et kite la bango pekuna se mitingi apesi ba détail. Et que non sangope ezalaka référence ya makasi pona banjiloa pe banjiloa place Saint-Thérèse na commune Nyanjili. Kasi bande konangai, tika na kabela bino lisolo, peut-être boye bakate tope, bole kana awakala, place Saint-Thérèse o boyo kakanantango, yango oyo, bota la lolenge ekoma madofolo, vedi mabulu mabulu pe, tona na bosoto, yandenge na ndenge, mbula ebe tato, ebe tate, awa maye tonda kaka mikolo nyonso, nyonso oyo, ezali ponze la ekoma na itaya mabe makasi, kole kana awa, ekoma na mikakatano, na ndenge ya kosakana te baizaje pe bafandi ya ngambu oyo bazali kokama komona place Saint-Thérèse eza la abandonné lolenge oyo misondele de bato kompana e bangote tozo e bate so bazela kana monga ba mini fois bana ba baile biso ba polo c'est le moment er ya ngoyo tozo na nzela bientôt ko banda Saint-Thérèse si okoma na simisia ki matire tozo koma ona difficulté na boyo donc pas si bra moeza te tozo e bate est-ce que biso ba te ki matire a boyo ba ka biso be boyo ba ka biso ye zela na hole ba ne ba de ki na tsama sisa ya mo e bonga so ba monstre o pe ba sensa ba tag so ngoyo ena. En tout cas, ma solo ya banzela mabe ezali susu li solo ya kobeta te na période haute ezali bongo na opération Kinshasa zero trou na yango bakonzi ya ville soki boyeba kite po bino makambo boyeba kaka na retard place Saint-Thérèse yango haute talisi bino lolenge nini ekoma madofolo na boye bale tikali kaka na kana bino po bana njili basepela avançons seulement polobi ekole kalelo. Tolongwa district ya Tchangu pona kokende bongo na Kintambo wapi epai fulu moko esalemi na croisement ya ba avenue Bandundu pe maison bongo en tout cas ezoko pesa solo kokamwa eza mosika te na collège Saint-Georges. Tozale na commune ya Kintambo na croisement ya ba avenue Bandundu na maison bongo précisément mopandi ya école ya Saint-Georges école ya Seine. Fulu moko ya munene esalema awa et comment copé ça passe si ma casse n'a pas la classe pour n'a pas comment qu'on respire kaka sur l'enfou comment tout vie population enzinga respiration n'a pas koutou pas moyen et comment siège y'a batou nyonso y'a poussou ou y'a batou ta kamatiti la commune y'a Kintambo point de chute n'a pas moua ko boa kamatiti y'a ngoyo oh y'a koutou tellement travaillé trop à parquet y'a y'a poussou moua mo panzi et puis y'a moko azopema. Côté moussou souba de changer ma foule ou ma bé, bota la neti oyo. Ayena bongeti kasilo kole leke liye kilo. A bengi ba na ma ibacha ye poa, bota la nengi baza ko tombo la yengo. 1, 2, 3, ya. 1, 2, 3, ya. Côté moussou souba foule ou batye yango na kacha basak e matingo ma nengi bozali komona. On dirait kaka parking a fufu na libongo baramoto. Mwana mobali oyo pe, foule ou epesa ye kop. A komisa yango esika ya kolokotaka biloko ya ndenge na ndenge pona kende koteka yango bota la ndenge azopona biloko ondire kaka bilama na wenza gambela ba mapangu nyonso ya pembeni pembeni ekoma ata bazo lamba biloko ya bien ba yoka kalisusu sona yango te awo ata fumbwa na yo tchango mwamba tina san yeba ke okoyoka no solo te kaka solo fulu nde kodomine ya koka mweza ke fulu oyo eza na administration eza vraiment bien organisé bon dimilangai po batu nyonso ya pusu obo zali komona bafuta kambongo na bango avant ya kobwa kamatiti selon ba information tozwi sur place eza que bourgmestre ya commune ya Kintambo mama Fatunde autoriza fulu oyo esali manesika oyo nyonso wana po na kotambongo na libenga to na kacha sac na ye. Nenge kaka ti kaka komini yangalie masalite ba fulu pansi par la yango yopesi ya bandi mosale ya salite awa na komini ya Kintambo. Alors que tango tengete li toa zale ki bourgmestre Kintambo ezale ki boete koutou ezale ki konte parmi ba komini le plus propre ya ville ya Kinshasa. La tcha yango na place ya mabe kote ba tcha fulu yon yosika ba bo tcha fulu yon ba peso nyon soumouni ba wale kana ouya na ba uniforme ya ouyo consommant solo chaque jour. Gouverneur de la ville Gentilingo Bilambaka, Talandenge Bourgmestre na yo ya commune ya Kintambo Maman Fatou,
azobo ma population ya kitambo maleme maleme na solo ya fulu oyo tango yo zobunda po na kin bopeto ye pe na ngambo na ye azobunda po na kin poubelle na kin salité soki otiki yeboyi okoyoka kala mingi te bana classe ya Saint Georges ba sali crise likolo ya sulafu kuma tuvi oyo et puis population ya kitambo kolera deja za na nzela kala mingi te ba kobela yango ma kamba boye vraiment na commune ya kitambo eza pasi. En tout cas, soki oza motema malamu tali image oyo okobenga numero ya Pro Congo Mag pona kokende kosunga ndeko vita abeleli SOS. E bandaka ye depuis bon mwana pe azali kokola na yango ndeko bozali komona awa na bilili. Kombo na ye vita asufwa kama kasi na bokono moko oyu ezali kotungisa bomo ina ye na age ya 2 ans basalaka ye operation ya colostomie pambate azalaki na problème pona kosala zongo inene tope ba grand besoin kasi après kaka operation wana akoma na problème na bomo ina ye mobima nde konzimela ngai ndenge ngai na yo tozwaka kantine pona kokende nzongo po kosala yango calmement kasi ya ye ekoma na mikakatano bokonzima te ndenge bozali komona ye boye nzongo na ye ekoma kosalema na kote gauche ya panzi na ye kaka ndenge bokomona na bilili souffrance eleki makasi ndeko abeleli na bato ya mitema malamu baya kosunga ye pamba te lolenge oyo ezali monyokoli makasi komona ngai vita paso ebaninga banda mobutu bapairaka nga kasi bapara bazala na mbongo te père pe balongoli na musala ntanga mobutu yango natikala boye mpo naza bonana na pasi tokina niokwama bafort na bapasi na bapasi bapara bazala na mbongo te libota esali nyonso kasi bakoki te basengi na bato ya mitema malamu baya kotya bango maboko mpona kosunga ndeko na bango mpona mwana oyo vita paso ebandi ye banda azalaki na 2 ans basala ekolostomi papa na bango ti lelo mosala ezalaka te efale tosala ye bazongisa me ti lelo mosala eza te mwana azosufri na mpasi oyo eza ntango molai yango nasengi na bato ya mawa oyo baza na mitema mawa babondelaka nzambo ya solo basunga mwana oyo mpo ete azala motu aza mutu na kati ya bato me bato bakimaka ye kaka na condition ndenge azali soki mutu azoyoka message o vraiment ezwi na kati ya motema asunga biso bamama social na bapapa social tala esika ya malamu ya kolona yango oyo soki tosungi ndeko vita nzambe alola akozala reconnaissant à travers geste oto kosala ya kosunga ndeko oyo aretrouve sourire pamba te aniokwami mingi. Na cadre ya ba découverte au magazine na bino Pro Congo Mag za ko sale bino mikolo oyo lelo to découvrir nini nde komo bali moko asalaka ba objet à base ya argile surtout mbabola oyo ba mama balambilaka kitoko wapi tozale na commune ya Mongafula na quartier Mushi na concession ya ex métier jeune oyo aboya na ye vie ya matolo abelaka bato ba grand prêtre na nzela apona na ye musala ya kosalaka ba mbabola to bali tuka ya ye spécialité ezali ya argile topé ya mabele ndenge kaka bozali komona na bilili abanda kananu kosala mélange ya mabele après ya kosala yango pâte on dirait kaka na boulangerie tango basala kamapa ebongo tango akobanda kopesa yango forme wana nde komaka lisusu mosala makasi po na ye awa ye kotia yango na moyi botala ndenge atandi ekauka ekoma makasi pe na suka na yango ekobongwa na lituka botala ndenge komi lituka aya boye vome ezali kokamwa soki botali ndenge abandaka na ndenge ekomaka lituka bokoki kozwa ide te ke eloko ya boye ekoki kosalema aza na talent ya liseki te mpo asalaka biloko ya ndenge na ndenge neti maske oyo kaka ye mutu asali yango oyo mpenza na baexposition ya ba evre d'art bondimela ngai akozanga te kozwa ta pri moko lokola pe akutanaka na badifikulté ebele mpona korealize ba œuvre na ye asololaki boye na mikro ya Pro Congo Mag tosalaka mbabola d'une manière qui e facilité bato edépense makala ezala mingi te ezala mokie mpo tozala pe na ekonomi na ndako ya kobombaka ta mwa ndambo nde te kokreye système a foyer amélioré
Les œuvres sont des esprits, mais réellement, les artistes sont des salles rabikéko. Tant que l'innovation est en train de se faire, il faut innover par rapport à l'art. Il faut aider Samayel pour aider Bissot. Alors, la difficulté par rapport à l'instrument, l'outillage, c'est une difficulté parce que Samayel est en train de se faire. Donc, l'outillage n'est pas fait. Il faut faciliter Bissot pour prolonger ma ramdikolo. Si, si. Il arrivera tout ça, il peut être un peu plus de bêtises, il peut être un peu plus de bêtises, parce qu'il y a des gens qui ont été mis. Tobandi, bomoni pe bo comprendre ndenge basala kali tuka en base d'argile. Yo mutu oza kola la pongi na ndako, obenda ka bote na ko pakola ka hydroquinone. Tangwe ko beta yo tampo e ko komela yo trop tard, okotu na ngulu. Luka eloko ya kosala po age, ezo kende e kozonga simate. Jeune oyo, kotala ye bien o mona gaza boga parmi mibali, bakotanga ye pe. Kasi ya poni na ye mousala ya ko sala kabambabola oyo ya base argile pour ke sunga ye ya sala kababezwe ya mike mike et puis li bota na ye mobimba aboko na kayango kaka na mousala oyo. Lelo to memeli bino vertu ya fruit nini ezali bongo ya citron boe le luzolo apesi ba detay. Citron eza fruit ya citronnier originaire ya Chine na Inde. Na région ya Kashmir il y a environ 3000 ans. Na premier au 3e siècle, ezalaka koni ya ba grec, ba romain, ba arabe po na époque wana, ba bandaka conseil la yango uniquement po na ba vertu thérapeutique na yango. Kutu po na ba hébreu, citron et symbolise ka perfection na ya beauté. Kasi lelo na monde entier, to koma kosale la yango na cuisine, brasserie, na médecine, pharmacie, to pe na ba produits cosmétiques. Ezana 88% ya mayi oyo esala ke ezala fruit moko hypocalorique et tonda na ba vitamine et belé en première position vitamine C oyo biso nyonso to yebi mais aussi ba vitamine ya groupe B loko la B1 vitamine B2 B3 B5 na vitamine B6 kutu selon ba scientifique ba découvrir les sous vitamines E na K na kacha citron. Ezana ba propriété antivirale na antibactérienne et stimule ka système immunitaire na digestion. Ça possède une action détoxifiante oyo elongola ka ba salité et fanda ka na foie. Loko la peza na capacité à ko booster métabolisme eza efficace pour na ko perdre ba poids. Soki ozala ka na posa okonda okoma miyoto tala citron yango yo. Excellente source ya potassium, calcium, phosphore, na magnésium et d'acanacolité contre barium. Et traitera ba problème et belé à l'oposo, loko la axéné, éruption cutanée, baride, na ba tache brune. Et sunga kama kasi na kolité contre infection ya voix respiratoire, passe na mongongo, na inflammation ya amygdale. Comme la kaji ya citron mélangé na eau tiède chaque tongo. Et hydrata ka organisme et diminua ka ba douleur musculaire na articulaire. Koutou ka kaji ya citron oyo. Et favorisa ka hygiène dentaire et diminua ka ba douleur nyonso ya minou. Pe na ko prévenir ba gingivité na ko régulariser transit intestinal. Et matisa ka volume ya souki pona ba mi kaji. Kasi il faut ko utiliser yango avec modération. Parce que citron est agressé à la et à sécher à la chevelure. To bandi bo simbi pe bo comprendre ba vertu na ba bienfait à citron, oyo bo mesana ko salela. Ka si po na bino bato bo lumbaka solonasia mapeka, a to tamboli distance moko ya moukie, ma ye komi kotanga wana sa mapeka. Ye baka mo bange na kisi yango citron, na place soye indisposa ka batu, salela ka yango tongo pokwa, yo moko komo na resulta. Na culture ebongi boye bako jibem pia na l'homme qui a mis l'eau dans kokwaza ko bongisa mo bangé na concert le 26 au ezali ko ya, c'est-à-dire le 26 novembre binonyo so na payote de la Gombe bokende ko bina au rythme de la rumba congolaise. Ngango. Aliba ona pas. Bolinga kayango makasi. Po! Apona na ye ko sepelisa public au rythme de la bonne musique yenani. Papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco
Baki sele ye moto pamba. Abengi sibino na concert live ya mokwake na payote ya hotel de la Gombe. Oye zomi mosika tena maisha park na royal. Mokolo ya vendredi 26 novembre 2021 oyo na 18h ngingo. E kozala ya koinda. Yoka, bongi saka ka $20 ya pamba. Na lobi bien, na $20 ya pamba okozala mobimba. Yango na lobi bilengi ya muziki congolaise. Kokende na yoko lukango mosika te. Po etika la kaka epai ya papa chéri. So ki penza orate concert oyo. En tout cas, luko fan de sa famille, hein. Po na papa chéri, ezalaka toujours mignon. Tosukisa na sport pour na ko signaler bino que République démocratique du Congo a gagné bongo deux places na classement ya FIFA ezali esengo makasi se mitingi a pesi biso ba précision. Et bimi na poisa vendredi 19 classement FIFA pour na sanza ya novembre bosi Mbappé boye bake na classement yango République démocratique du Congo a ebi bongo na ko gagner ba place mibale ezali bongo na Afrique pe na monde na classement FIFA pour na monde. Kuna toebi bongo na ko gagner 3 places et pas wapi tozalaki 67e na sanza ya octobre kasi na sanza o ya novembre to komi bongo 64e kasi na classement FIFA pour na Afrique. Kuna toebi na ko gagner kaka place moko et pas wapi tolongwe na 13e position pour na komata na 12e position nyonso oyo ezali kolanisa ma deux dernières prestations ya ba fauve congolais na ba éliminatoire ya Coupe du monde Qatar 2022 et pas wapi. Tosi laki kolonga Tanzanie na 5e journée na score ya 3-0. Pe lisusu 2-0 na 6e journée na ba Beninois. Ya koyeba ezali ete na classement FIFA pour na Afrique. Kuna Sénégal nde azali bongo na première position. Maroc 2e, Algérie 3e. 4e position ezali bongo Tunisie pe Nigeria. Ye azali bongo na 5e position. Ba Beninois na ngam na bango. Batikali kaka na position na bango. O bazalaki na yango. Ye 17e na Afrique pe 83e na monde. Na classement FIFA pour na monde. Ba 5 premiers bango oyo. Belgique azali bongo na première position. Brésil 2e. France 3e, na 4e position tozali bongo na Angleterre, pe Argentine ya Lionel Messi ezali bongo na 5e position. Félicitations na ba fauve congolais pour na musala malam o boyi kosala en attendant ba tirage au sort pour na ba barrage esalema. Avançons seulement pour lobi et kolekalelo. Na elema o sport de to atterrir ensemble na avion information merci na confiance pe fidélité boza koko ba ko témoigner na magazine na bino merci pe na équipe rédactionnelle pe technique on a msala kitoko bazali ko sala chaque jour pour magazine oyo ekome la kabino na banda kuna bino bon séjour na DG ya Pro Congo Mag pe ya ma mission TV bazali ko séjourner kuna na mikili ya poto balobi ezande ko pesa makambu o eza Pema.